Balandia Congo Live Télévision Mbote Bisika Bozomi partout dans le monde entier pour nous Hollande à travers chaîne YouTube d'Amino. Oui, mais ça le Belamino matali politique top actualité à Mboka Namso Congo. Le Lopenza toko sola matali actualité ya RDC na mwana Mboka maître avocat Patrick Tinda Oazali Penza avocat na barreau ya Kinshasa Matete na Penza toko sola sur la question d'actualité surtout matali ba trois propositions ya honorable Minaku pe honorable Sakata te kokuta na maître avocat Penza mekako limbo la biso Penza sur plan juridique le belapso est-ce que ba loi na ezana ba conséquences te na mboka na Congo pour le bilemso e ko zape utile to pe ko boma mboka na maître Tinda Penza to ko lobela nyonso oyo ezali kotambo na mboka na Congo mbote maître Tinda mbote ndeko journaliste bonne santé ndeko journaliste santé ezali malamu malgré confinement mais toko bunda malembe aussi ndeko journaliste na baye tango na lobi toko bunda ezali mingi pona batu oyo ya mitema mabe oyo bako tumola baimboka bongo malgré confinement toko bunda na bango. Oui, mon avocat, il est peut-être sur la question d'actualité de Congo, qui s'appelle honorable Minaku, honorable Sakata, Obazali, Moko, Nakati, ya FCC, ou Joseph Kabila Kabange, Bango Penza, Bango Kotisa. Trois lois, trois propositions et tali penza justice et alikolo ya nyonso et alikolo ya bino ba avocat ba magistrat mais quand on y a na ba imboka sur trois propositions on a sur trois lois wana est-ce que zali penza malamo to pezali mabe to moni ba imboka ba bimi na nzela pona ko telemela loi oyo ba député FCC ba meka kotia. Merci beaucoup de journalistes na ko limbola na bokebi na motuna na yo bongo ya mboete na limbola na bokebi na lingina pesa baimboka mbote baimboka nyoso o bazwi bongo libaku ete balanda émission na yo na kopesa bango mbote ba o nyoso bazali éparpillé bongo ya mboete na limbola na motuna na yo na ko limbola pe polele na baimboka baiba ete oyambi bongo mwana mboka. Maître Tinda Mongali Bonga Mwana Okata Ongolo Ogbusheshe Bongo Maître Patrick Tinda O Yambi lelo azali moi politique ya mboka na biso aussi nazali avocat ndenge uti koloba na baro ya Kinshasa Matete ndeko journaliste eloko mosusu ba imboka ba sengeli bakanga pe ba manyola Nazali na lobby nazali moi politique nazali bongo mwana ya Frank Diongo bakobenga bongo mwana ya suka bongo na kokendela lombangu pona limbola na motuna na yo olobi ete Maître Patrick Tinda tomoni bongo ba proposition ya balwa misato oyo ndeko Obe Minaku na professeur oya tangi singa ibongo droit professeur Sakata ba yebongo na ba proposition ya loi est-ce que ba proposition misatu oyo ya loi ezali bongo ba proposition moko malamu ekoki kosunga mboka na biso to ekoki kotia moto na ekolo ndeko journaliste na koloba boye soki ba proposition ya loi misatu oyo ya monsieur honorable Obe Minaku na professeur Sakata ezalaki bongo ba proposition moko ya malamu ba imboka balingaki batomboka te ndeko journaliste bozwa ba imboka bazoba te ba imboka batondisa mi na sagesse et puis na nzebi o ndenge babengi na lingala ya makanza nzebi
batondisa mi bongo na sagesse kozwa bango bazoba te tango baimboka batelemi po ete revendiquer sur base ya article 64 de la constitution esengeli oyeba ete ndeko journaliste baimboka oyo bavotaka bongo président de la république oyo bavotaka bongo badéputé législateur bato oyo bakoma bongo mobekoli kondi réserva bongo article moko na constitution oyo eko zongisaka bongo le plein droit na souverain primaire oyo azali bongo peuple ete soki amoni ete bayeye avotaki bakosala makambo kolandisama na volonté na ete atelema po ete abare bongo route na bato oyo atindaki ete basala mosala po na intérêt na ye bongo tango akomona ete bakosala bongo mosala na intérêt na ete azali na plein droit ya kotelema po na korevendiquer po na kozongisa bango na nzela bongo tala tina baimboka tango bamoni ete monsieur honorable Ben Minaku oyo adirigaki bongo parlement na biso tant na moment nyonso wana je peux dire plus de 7 ans batikala jamais je dis jamais ko zwa makanisi ete ministre de la justice akoma bongo na mainmise alongwa bongo na oyo babengi droit de regard akoma bongo na mainmise sur la justice etikala na époque ya monsieur Kabila etikala jamais ko salama to comprendre te et puis eloko sengelo yeba ndeko journaliste loi ba votaka ngona ba sentiment te ke olali olamuki osali bongo proposition ko voter mais ko proposer ba proposaka loi na sentiment te ete motu moko alali ngungi essuie bongo na tongo akei na proposition moko ya loi non ba proposaka bongo loi soki ba moni ke urgence ezali et puis nécessité talatina baimboka batinda ba député wana na parlement soki ba moni ete urgence ezali ou bien nécessité pour na peuple oyo ya tinda bango na parlement ne bakoki ko proposer loi mais au moment où je vous parle il y a ni nécessité ni urgence bongo to kamwe comment il y a pas nécessité il y a pas urgence ba député oyo biso to tinda na parlement ba komi bongo agité on ne comprend plus rien pour être faire voter loi moko na lombangu makasi pe ba ko loba ete vouloir ou pas loi ne kozala voter bongo ba tout moli ba imboka yango moni moto epeli pona ko limbola motu na ko loba ete loi wana ezali loi moko suicidaire loi oyo e ko tia moto na ekolo pe soki ba ko s'entêter ete ba voter loi oyo ba ko mona maye peuple a ko lengela puisque peuple a ko se prendre en charge comme le fait Mouzé Laura Désiré Kabila Lobaki peuple doit se prendre en charge peuple azali prêt à se prendre en charge puisque a ko mona ete loi oyo ba loi misatu oyo ezoya pona ko tumola indépendance à justice peuple a lingi justice ezala indépendante ndenge ba bandi déjà ko sambisa ba ko yiba misolo na ye alingi kende tina suka je pense que je dis oui mon mboka karana kati ya loi na oyo ya honorable Minaku pe sakata lobeza ki bongo 37e réunion ya conseil de ministres oyo président Félix Antoine Tshisekedi ya président ki kasi ya kokamo ko eba ete ministre ya justice tunda il déjà à transmettre ki ba loi na gouvernement depuis le 18 juillet Umuna kindenge conseil des ministres sila ki penda akede procès ko laksa ete ba IFCC ba ko lingaka ba loi na ezala voter lelo soki ba loi na penda ba eli du peuple soki to ko santé FCC bazali bongo majoritaire soki ba meki ko voter loi na conséquence négoza na mboka ko. Merci ndeko journaliste oyambi bongo moi politique et puis juriste. Par rapport ya motuna na yo ndeko journaliste
na kozonga mwa sima tango père politique ya mwana mboka maître Patrick Etinda alobaki honorable Franck Diongo alobaki ete batu ya FCC bazali na motema molamu te bango moto babomi ekolo bazalaki incapable ya kopesa biso ba congolais misala bazalaki bongo incapable ya kopesa biso mai ya kopesa biso lotiliki babomi mboka nzela ezali te tokolelaka nzala butu pe moi ndeko journaliste tokebisaki bandeko na biso ya IDPS pona koloba bango ete batu oyo bokei bongo kosangana na bango bazali batu malamu te bakolinga te te bino bo réussir puisque ils ont échoué. Ndeko Franck Diongo alobaki ete libala ya FCC na cash ezali libala moko contre nature. Ça veut dire que moi na butu esanganaka te bino boko luka ete bo pesa pole mais butu ekolinga te yango komona bitumba tango na ebisio ete balwa oyo misatu ezali balwa moko ya motema mabe motema mbindo yango omoni pas plus tard hier vice-premier ministre de la justice to éviter par quelle baguette magique alobi ete proposition wana endimamaki déjà na conseil des ministres to éviter conseil des ministres nini yango moni conseil des ministres kabwana qui a des poissons. Je pense que le président de la République est très fâché à Siligi Makasi pour être amoni était tu ya FCC bazali na moté na portée moko général et puis impersonnel to comprendre te loi o ezalaka pona intérêt ya bato nyoso mais to moni moi kamoko ya bato ya FCC bazo sa jité po ete loi ne le kambangu bangu mayenini babomi na se ya loi wana bongo soki otangi bongo loi ukomona ete bato ya FCC o ya motema mbindo balingi te ete ba poursuivre bango po ba yibi bongo misolo ekolo ba pie ekolo ba yebi ba ko banga ba ko lo ba ete monsieur Kamere o azalaki bongo dirkab ba battre na e campagne e comme lieboe bongo biso o to pie ekolo soki ba lobi pete balande la biso mais c'est que biso nyonso to kosuka na prison yango moni agitation wana jeudi. Oui, mon amboka kasi ba IFCC to après des ordres salamaki kuna na Assemblée nationale donc quand ils ba IFCC ba loi qui était loi wana ezali nango ko violer constitution te ezali nango pe ba bete ezali bongo malamu donc qui Noémie alobaki to ki pe Shader alobi ezali pona ko violer constitution te pona bango baza prêt pona ko voter loi wana na ebité na mo na suka ya mutu na ngo ko loba ni ba lobi ezali loi moko malamu mais peuple aboyi peuple alingi te ndeko journaliste malamu wango bango kaka na FCC nde ba komona yango omodi bandeko ya lamuka omodi bandeko ya donc nalo ba peuple mobimba soki otamboli na micro na yo ozali journaliste ndeko soki otamboli na micro na yo na nzela otuni ba peuple bolingi loi oyo minaku na sakata ba proposer peuple akoyebisa yo te tolingi yango te batika justice ça la mosala batika justice continue ndenge eko sala ndenge mokonzi mboka lingi ete justice comme bongo indépendante bazwa ka bongo ba injonction te biso to lingi justice ezali indépendante oya sali mabe oya détourner misolo ekolo justice esambisie ete maboko esambisie soki ba moni ete azali bongo coupable ba condamné tala justice obiso ba congolais ba ko sepela nano ba mona makambo maete ba tondisa mina sai to lingite bakata ba congolais sayo na mokuse batika bango ba sepela
tango bakomona ete bakoyiba misolo ya ekolo bakokanga bango bakosambisa bango mpe bakokondanaka bango. Tala sai oyo mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi aye kozongisa na mitema ya baimboka oyo balingi justice esala mosala na yango. Baso bayibaki bongo misolo bakanga bango basala bongo baboloko. Mwana mboka maître avocat Tinda tout bête dans l'isolo ya condamnation ya mwana mboka Vital Kamerhe au état de droit frappaki après procès à 100 jours n'eleki to ko bongo na suka lelo Vital Kamerhe a eu 20 ans de prison to be ba travaux forcés. Tout que non a mis beko. Est-ce que lobby mon mboka Vital Kamerhe a cause peut en grâce présidentielle selon constitution ba condamné pour ba lobby était ba condamné na travaux forcés et bon mabé pour selon constitution ba travaux forcés des insultés et ça le quoi les sous moto a yiba tant union so ba condamné de ba PC travaux forcés ndeni ba PC Kamerhe travaux forcés pour c'est la première fois ba mais na justice peut que les bolo ndeni ba PC 20 ans il y a travaux forcés selon mi beko est-ce que cause peut avoir grâce présidentielle nalandi motuna na yo na bokebi ndeko journaliste nakoloba boye mpona baimboka oyo basala peut-être droite basengeli bayeba ete ndeko Kamerhe epuis na ko-accusé na ye misusu basali bongo appel. Bon, on a droit tout le bakaete appel les alakana ba effet moko suspensif. Ça veut dire que lorsque ba condamné moto et que moto ana a sali bongo appel et la qui si était jugement ou bien condamnation ana le fait ya moto ana ko sala appel et ko ki lisusu te ko produit ba effet. Il faut ti juge appel a sambisa makambo ezongi lokola a 0 elaki ezali lokola ke Kamerhe nanu a sambite tango ken appel makambo nyonso ezongi a 0 obandeli su ko samba epai bazuzi appel kotalisa bakotuna mituna na Kamerhe et puis bakozwa lisusu dossier wana en délibéré po ete bakata lisusu bongo moyen na répondre na mutuna na ezali te po ete makambo ezongi a 0 tango bako condamner soki ba juge appel ba condamner lisusu bongo kozonga lisusu epa na ngai pour poser mutuna na yo. Donc makambo Kamerhe nyonso ko na mais à 20 ans de travaux forcés ko pote ba avocat ni bakine ko saisir cours d'appel. Kasi yango eloko na lobby ete appel ezali bongo na ba effet suspensif. Effet suspensif et lobby ete jugement ya liboso ya 20 ans le fait ya ko sala appel ko boya yango et que bandimi appel na ye soki bandimi appel na ye maye wana e kozala bongo jugement wana kozala bongo suspendu ti juge appel à se prononcer le temps que juge appel nanu a se prononcer te moyen to débattre est-ce que par rapport à condamnation o ezali bongo suspendu ezali te ezali lokwa batie bongo nanu cadena yo jugement yo zala nanu kimia juge appel to tuna nanu payer to kende nanu pa na ye ya koloba nini bongo soki juge appel apesi juge ya liboso raison nde kozonga otuna mwana mboka maître Patrick Tinda bongo est-ce que ndeko Vital Kamerhe kozwa pe grâce ou akoki kozwa pe puisque esengelo eba na nini na jugement ya liboso Zuzi a pesi pe ba peine subsidiaire. Ça veut dire yé makambo ya nini libération conditionnelle patati patata ezalité. Bongo total nano Zuzi appel bazuzi appel est-ce que bakopé sa raison na Zuzi ya liboso par rapport pe ba peine subsidiaire o epekisi même que ba bimisaye provisoirement ba bimisaye na ba ndenge moko boye tokotala na Zuzi appel soki akondima ako recopier fidèlement maye bazuzi ya liboso bakati comme décision
bongo nde tokoyeba ndenge nini makambo yango ekokende. Oui, moi la mboka tokoma kusa biso ko na suka émission na biso na atako na droit moto pour sambisa moto soki moto ba ko luka ba yebe na mo ba préveza ke ko bengisa pe famille na mobimba o aleki mbongo be mona liboso ya ka neto mona ki ndenge ba audition de témoin salama ki neto mona ki presque ezaki mingi ka famille ya camère o ba ya ki to mona ki neveu na ye mwana na ye pe moi sine mokolo lobby déjà moi sina il fallait se présenter na parquet à Mateto à 4e kasi ya quitté madame Amida suite ya santé pour te ko pesa ba preuve atako ba karaki déjà verdict ba interpeller sous madame Amida ko pesa ba preuve ya ba sima oyo directeur général ya OVD Wenga a cité qui est parmi bateau ba qui ko bloquer mon salaire seulement est-ce que na trop peu faut bien ça atako ndeko to pe mwana nao nde aza moto bon faut benga e pa ya ko samba to ndenge na comprendre question na yo motuna na yo ndeko journaliste na koloba boye pona ba imboka piso mwa nyamu ezali na mitu ya batu ndeko journaliste sengelo ba été en matière pénale balobi puisque infraction balobango kaka na matière pénale et en matière pénale l'infraction est individuelle. Dans l'objet infraction est individuelle, ça veut dire toko zala yaya leki papa maman to commettre l'infraction bako ko kanga biso nyoso et l'objet était le roi na libota la biso moko déjà basi bakanga ki pour na infraction bako ko kanga mosusu te. Bongo même na recherche et la vérité lorsque bazuzi bako sambisa moto bamoni ete eza na ba élément mosusu o esengi ete to bengana no tata na ye ou bien mama na ye ou bien mwasi ya moto tokangi po aya tozali na mituna o toki ko tuna na ye po e permettre biso to luka to yeba est-ce que moto oyo maeba ko funda ye na magistrat ya parquet ezali solo be ezali lokuta bakoki ko benga moto nyoso bongo etungisa bino te tango babengaki mwana ya belle fille ya monsieur Vital Kamerhe nde babengaki bongo Masaro etungisa bino te justice ayebi pourquoi bengaki puisque epeki samite na droit ete babenga ndeko babenga mwana epeki samite mais par rapport non bakangi ndeko journaliste na émission infraction individuelle ceux qui ba moni ete madame Amida peut commettre beaucoup d'infractions bakoki ko poursuivre bakoki ko inviter ministère public institution na ezala secrète botika ye ministère public kasi yango nde makambo yo bato FCC bazali na agitation pour être parquet institution ezalaka secrète et puis bazali indépendant siko ba balingi ete ministre agisa comme na même mise que babengi mutu FCC babi non tika ye ndenge bakangi bongo oyo moto yo nani magie ari magie bongo soki loi ne le kaka bako bazala balingi baloba même na ministre de justice ete ministre de justice alinga loba même na magistrat akangaki ari magie ete tika na nuye omoni maye donc bongo bazali bongo agité bazali na perte de vitesse par rapport à la question na yo epekisa mite parquet azali bongo libre ya kobenga moto motema na ye elingi et puis oyo amoni ete abuki bongo mibeko ya mboka comme la personne suka maître Tinda malobana suka baoni suka kolando partout dans le monde entier et surtout ko beta c'était na loi mina ko pesa liloba ya suka tokosenga kaka na mokonzi ya mboka ete atala comment ba congolais ba konyokwama batuye asala ki bongo alias balingi ete soki mokonzi ya mboka kolanda ngai esengelo e ba ete batu FCC bazali na motema molamu te yo zali na bango na motema molamu mais bango balingi yo te balingo échouer ndenge bango ba échouer na mboka mosala po bakomona ete motakala na bango ekobima na poisa balingi yo te tokosenga na yo ozwa courage o dissoudre parlement makambo ya koloba o libala FCC na kashe kabwana wana ezali na moke
pour ceux qui ont dissoudre bango ba ko des forces na parlement. Oh, constitution epesio ndingisa. Ete ceux qui ont moni ete nyamu ezali autre parlement. Ceux qui ont moni ete nyamu ezali entre parlement na gouvernement okoki ko dissoudre mais nyamu yango eleki et comité na justice et comité na pouvoir judiciaire parlement ko s'affronter bon na pouvoir judiciaire tala tata mokonzi ya ekolo dissoudre parlement oyo nano tomona parlement ndengo yo te bazali agité et la kisi polele te monsieur Nanga apesaki bango bongo bango majorité moko numérique oyo ko nyokola bayi congolais et ko nyokola bayi ekolo bazali na kanda balingi parlement oyo te dissoudre yango po eto to fanda na kimia mbongo ekomona na kaka ba partenaire bakomona na bakopesa makoki po ete baye bazali na souci ya ekolo o bazali na souci ya ba congolais oyo congolais ye moko akotinda bango kuna na parlement tozali na posa ya élection ya solo oyo baimboka bako manifester ba volonté na ba volonté na bango et kozala bo respecter ba kende na parlement po ete basala mosala kolandisama na besoin ya ba congolais. Je pense que liloba nanga ya suka yango la to tondi sami na kanda par rapport à loi wana ba retirer yango soki ba retirer te dissoudre parlement je dis matondi mingi mwana mboka patiti ngai moto na tondi o botondi ndeko journaliste Balandi ya Congo Live Télévision, merci. Bozaki Ebele, Rolanda Bisso Penza, na maître avocat, Patrick Tinda, na Penza Toeko Sola, sur la question d'actualité, surtout Matali Penza, 3 propositions, ya honorable Mina, Coupé Sakata, Openze, Peliseki Moto, Mikoleki, na République démocratique du Congo, Petomeki, Ko Sola Penza, na Maitali, Vitel Kamere, Nenge Penda, avocat, Neba, Bautusuko, saisir cours d'appel, P, interpellation, ya Madame Chatir Amida peut te solution sur la question d'actualité to comme bon na suka merci na avec moi aussi ma caméra Guy Botombela merci na ton tonton doux des caractères mon vieux David Olito j'en suis bon mon poste social depuis États-Unis c'est les tunga de Lausanne ngala nous qui nous ambazon te to kutani na mikolo zali koya